L'Éternel portant un regard favorable sur Abel et sur son offrande, mais il ne portant pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Caïn fut très irrité et son visage fut abattu. Caïn atondisamaki na motema mabe. Bien aimé dans le Seigneur. Caïn 3. Bible elobi Caïn atondisamaki na motema mabe. Tolobaki na partie 2, tolobaki soki Nzambe apamboli mutu, bien aimé, décision ya kopambolama ya mutu ewutaka na maboko ya mutu te. Délai ya kopambola ya mutu, ntango mutu azolelela Nzambe, ntango mutu azokweya bajeûne, ntango mutu azokweya mabolongo na se, ntango mutu azoboya kolia, azoboya komela, ntango mutu azosala baoffrande, baono badîme, moto azose sacrifier, kose sacrifier mpenza na présence ya Nzambe, azosala demande ya quelque chose to azosenga au secours ya likambo moko boye, délai ya kopambola ya mutu, ya kopambolama ya mutu to délai ya réponse ya Nzambe edépendaka kaka na Nzambe. Soki Nzambe akolinga koyoka prière na yo, eza kaka Nzambe. Soki Nzambe akondima korecevoir basacrifice na yo, ezodépendre kaka na Nzambe, bien aimé. Yango Bible ezoyebisa biso quelque part, alobi en toute chose toglorifie kaka Nzambe, mpo ye nde finale ya makambo nyonso. Vraiment, bien aimé, na ye na Caïn 1 2 3 4 6, esika oyo Molimo Mosantu akosukisa biso mpo na koyeba kofortifier mutu moko akolanda nga. Bien aimé, temps oyo epesami na nzela ke Nzambe ya baprière na yo ezosenga kaka Nzambe. Mais na temps wana, yo komona baninga mosusu basalaki baoffrande no nzela moko, bomataki bamangengenge, baluzizila, bokotaki baprière na église songolo pakala nzela moko, bopasaki badélivrance nzela moko, bazopambwama, Nzambe azorépondre bango parce que temps na bango ekoki oyo esengeli Nzambe arépondre bango. E kobanda ya basacrifice na bango, peut-être yo oyebi te. Kolela façon bango bamibonzaki epa Nzambe, yo oyebi te. Temps wana, yo kotala gauche te, yo kotala droite te. Temps wana ya kozela réponse ya Nzambe, bien aimé, yo fixe regard no epa Nzambe. Sinon soki yo ofixe regard na yo epa Nzambe te, na lipamboli ya baninga okoya kwea na ka lokola ya Kayen. Nzambe ayambi lipamboli ya ndi, pardon, sacrifice ya ndeko na ye. Nzambe ayambi sacrifice ya ndeko na ye na maboko mibale, epesi Kaye motema mabe. Bible elobi Kaye elongi ekomaki na kanda, Kaye motema etondaki mabe, azwaki décision kaka asala ndeko ne mabe. Ata osali mutu mabe lelo, bien aimé, okozwa lipamboli na ye te oyo Nzambe.